longwa lelo poto bandi séminaire na biso semaine na biso Pascal et pas yozali vraiment sangisa libota usana pembeni na nzambe kabola moma oyo na bandeko ambate oyeza semaine Pascal semaine ya libération semaine ya elonga semaine ya kufa pe ya lisekwa ya Yesu Masia ngwana epai zwami yo tozo banda mayanga na biso tozo bondela nkolo otelemi epai zwami yo nzambe na nguya wana biso toye liboso na yo toye epai na moto te toye epai na tata toye epai na mokonzi toye epai na nzambe banda na biso programme ya lelo nzambe koba na biso na programme oyo séminaire na biso kino na suka pe kitisa nkembo bolamu mokonzi na yo kati na biso nyonso tokosala awa tosala ngo mpona lokumu na yo pe tosala yango elongo na yo pe molimo mosantu tondisama na biso tondisama na ndeko na nga aza na ndako tondisama na biso nyonso po ete tozala kokambama na molimo moko mpona nzambe moko mpona mobikisi moko eza Yesu Masia okobanda na biso kokoba kino tokosilisa totike ngo na maboko na yo na kombo na Yesu tobondeli boye amen tozoyemba nzembo ya lingala 71 na lingala 71 na lingala tozobeta maboko tozoyembela nzambe moto na mawa maboko na ndako poeza tango yango ya biso na Yesu Masia tolingi totanga maloba na nzambe tozotanga passage moko epai tozwi mama likambo na biso eza na mokanda ya apocalypse to koyebisa sekele apocalypse to koyebisa sekele na mokapo ya zomi na mibale to chapitre 12 Kobanda nzela ya tozotanga ka verset moko tozotanga verset 11 to verset zomi na moko Apocalypse chapitre 12 verset 11 nazongeli Apocalypse 12 verset 11 pe kuna tozoyoka matangi na biso pe tokoloba mama likambo na biso. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage, et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à la mort. Balonga kiye bona makila ya mwana na mpate pe bona maloba oyo bango batatolaki pe bakangaki motema bayikaki mpiko tikino na kufa. Alléluia. Nzambe tika maloba oyo ezo esika na mitema na biso. Maloba oyo ezala lipamboli mpona biso toyoki yango pe biso tozolanda yango pe bandeko bakolanda yango nsima ezala lipamboli na kombo na Yesu
teya biso biso toyoka pambola biso topambola molimo mosantu kamba biso na kombo na Yesu. Amen. Maloba oyo totangi eza awa molobi moto na révélation oyo amoni ba révélation oyo mosali na Nzambe Jean nde azoyebisa biso makambo oyo amonaki pe na makambo amonaki awa ezalaki témoignage ezalaki elembo ya makasi ya koloba ete vraiment wana Satan akitaki na se oyo azalaki kofunda biso na likolo oyo azalaki koampese biso ekomaki ntango ete angelo angangaki na mongongo makasi koloba ete ntango malamu ekomeli biso lobiko eyepai na biso pe nguya na Nzambe ekiteli biso bokonzi na Nzambe ekomi mpo na biso pe bokumu na Nzambe ekiteli biso autorité na Nzambe ya Yesu Masiya eye mpo na biso pamba te Satana oyo afundaka biso babwakaki ye pe azali sur la place te na likolo ye moto afundaka biso butu na boye yango bazoloba na biso na ile wana eza biso nde tolongi na nzela ya makila ya mwana na mpate na nzela ya matatoli pe wana oyo baza balongi bayinaki bomoi na bango bakaki ata kufa te yango na lelo mpona Pâques na biso mpona semaine pascale na biso maloba na biso tozwi yango wana na mokanda wana ya Apocalypse 12 verset 11 pe mama likambo na biso ezali vainqueur à cause du sang de Jésus. Vainqueur à cause du sang de Jésus. Molongi na nzela to na tina ya makila ya Yesu Masiya. Tango tozoloba likambo ya molongi moko te na se na moi alingaka azwa échec. Moko te na se na moi alingaka azala vaincu balonga ye. Yango wana tango tozoloba molongi biso nyonso toyana posa kozala balongi. Toyana posa kozala balongi, toyana posa ete monguna alonga biso te, toyana posa banyata biso te, mais toyana posa tozala balongi tozala liboso pamba te oyo akweyaka oyo azalaka pardon bayebaka kosola ye bayebaka koseka ye bayebaka kominimize ye bayebaka koridiculize ye biso toyana race ya baridicule te toyana race ya bapardon te toyana race ya balongi yango wana epai ozali omibeteli maboko oyo oza molongi. Tango tozotala likambo ya molongi ezoloba nini molongi aza nani molongi aza seulement tango bazoloba vainqueur est celui qui a vaincu. Le vainqueur est celui qui a vaincu. Le vainqueur est celui qui a remporté sur son concurrent. Molongi aza mutu alongi pe alongi oyo atelemi liboso na ye na koloba alongi oyo atelemelaka ye alongi oyo akumisaka ye alongi ndenge onze Mikaeli alongaki na likolo pe baprédécesseur na biso balongaki pamba te bazalaki na makila wana ya Yesu Masiya bazalaki na race ya bavainqueur nalingi na séminaire oyo tokoparcourir yo okoma na race oyo ya bavainqueur soko ozalaki moto oyo aperdaka mbala na mbala soko ozalaki moto oyo aza vaincu okoma sikoyo vainqueur okoma victorieux otelema ngwi mais awa bayesi biso vainqueur à cause du sang de Jésus. Tango tozola makila na Yesu eloko eyaka kaka na makila na Yesu pamba te parcours ya bana Israël ntango batamboli kolongwa na Égypte po baya na mabele oyo ya promesse po babima kuna ezalaki problème po babima kuna ezalaki difficulté po babima kuna Moïse alobaki epai ya Pharaon asalaki bavai epai ya Pharaon amataki na ngomba asambelaki lolenge na lolenge mais eloko ezali kozanga elembo ya makila mokolo elembo ya makila etiamaki o mokolo babomaki nyama o ndenge ye Nzambe atindaki apesaki ordre mpe batiaki makila na linton mpe baliaki mosuni wana nde mokolo wana nde babimaki na Égypte nde yango wana nde esalaki ete bapremier ne ya Égypte bazala frappe mpe Pharaon azwa ordre apesa ordre ya ete bana Israël babima yango wana azoyebisa yo semaine pascale oyo eza semaine ya libération
semaine Pascal oyo ata ba occasion rataki na émission que Moïse a combattu na 10e bleu pour makambo oyo simba na lobi yo pe atomekaki ya mbala liboso ya mibale mais ya mbala oyo na zoe bisayo ke oza molongi pamba te makila na Yesu sopanaki pona yo makila na Yesu sopanaki pona yo pe Yesu aza elongo na yo Yesu aza ya race ya ba vainqueur yo poza molongi poza na molongi nalingi osepela pona yango oza molongi dans la temps toujours ba vainqueur à cause du sang toujours ba yango pamba te parce que to perdant balebele parce que to kokate balebele mais ya mbala o ya makila na à cause ya makila biso tozolo mwana échec tozolo mwana échec tozokoma ba oyo baza balongi c'est-à-dire position na biso ezo changer condition na biso ezo changer situation na yo ezo changer oh Yesu asalaki mala tango ange azotatola makambo oyo ke balongaki à cause ya makila biso nde tozolonga lelo à cause ya makila makila esopani oyo ya Yesu esopanaki pamba te makila oyo tozokanisa kufa na Yesu sisekwa na Yesu tozokanisa ngo pamba te parce que lobiko eutaka wana yango na maloba oyo ezoyoka ntango tozotanga vainqueur kotala mutu mosusu te ke ye mutu aza molongi me nalingi yo moko omimonake ngai nde mutu naza molongi ngai nde mutu naza molongi yaya kaka yo wana oyo babotolaki mobali kaka yo wana oyo balongolaki na mosala kaka yo wana oyo na match elekaki kopolaki kaka yo wana na situation na affaire oyo bandaki okweyaki olongaki te kaka yo wana na bitumba na bandoki balongaki yo baliaki yo mwana to babokelaki yo maladi mais cette fois-ci oza molongi cette fois-ci, comme maloba oyeye et au chasser ignorance pas inayo, au longwe na rang yaba perdant, au côté na molongo oyaba long, pambate, oh awa, bato nyonso bakotele maliboso na yo, bakolonga kao lisusu te, bato nyonso bakoluka batia, bakale liboso na yo, na lui bakale wana ekokoma tremplin, ekokoma occasion, oyo kodenda likolo pe yo kombata, bakotia ba barrière liboso na yo, na lui barrière wana, olekanga yo na boye, bakobalola ngo boye ekokoma pont oyo ekolekisa yo na libulu oyo oleka na ngambo mosusu pont oyo ekolekisa yo mai monene oyo batie liboso na yo okoleka parce que lelo olati elonga elongo na Yesu Masiya semaine oyo eza ya yo ya elonga oza vainqueur oza perdant te parce que oza yo moko te Yesu ayaki kokufa Yesu atalaki condition na biso o pona passage na version elandi babi malheur à toi la terre pamba te Satan akiti na kanda vers yo comme Satan akitaki na kanda Yesu batikalaki likolo te Yesu bakitaki akitaki pote asukisa misala ya Satan tango bazokanisa makila on ezobima na croix oh moto ya suki moto ya perdre oh yo lobaki ete oh yo za mokonzi ya Bayuda yo lobaki ete oh okobuka temple okotonga ngo sima mikolo misatu yo bikisaki bato oh bibikisa yo moko na Yesu amalaki kotala bango pe amalaki koseka bango Yesu amalaki kotala bango pe azomona bango pamba ngape nazoyebisa yo oyo bazomona ke na periode oyo ya confinement yo suki okolia wapi okomela wapi oyo bazomona ke na periode oyo yo moyo vivre eza te yo na periode oyo malade ekangi oza na mbete hôpital oyo ozoloba kenonga na suki ekutinga na moma ya mabe yo mutu oza na basi ya kobota yo mutu oya na zemi ozoloba makambo fale ezela yaya nayebisi yo ekozela nango te mais nazoyebisa yo ke comme Yesu ayaki oyo ata Satan ayaki atako malade eyaki atako likambo moko eyaki liboso na yo mais comme Yesu aye eza lisusu malheur te oyo ekomi likambo ya malamu mpona yo yo oza na race ya bavainqueur mpo ozolonga yaya soki adversité eza te liboso bakobenga yo molongi te soki bitumba eza te elonga eza te yango wana ntango tozokodéfinir awa ke vainqueur est celui qui a remporté sur son concurrent oyo nyonso atelemi lokola concurrent na yo oyo nyonso atelemi lokola concurrent na yo nazoyebisa yo ke yo ozolonga ye parce que yo oza celui oyo oza moto oyo alongaka kaka obandi kolonga soki ozalaki kozwa échec soki obandaki kolonga na makambo mosusu na domaine mosusu obanda kolonga te nalobi elonga ekoti
maloba oyo ebimi ezolanda makambo nyonso ya vie na yo ekekota na situation na yo ekelanda epai beshek ezalaki maloba oyo ezoluka epai yo kweyaki maloba oyo ezoluka epai basekaki yo maloba oyo ezoluka epai balobaki esili maloba oyo ezoluka epai balobaki ete si toleye maloba oyo ezoluka epai basalaki bareunion ya mutu epai basanganaki epai basalaki bacomplot malheureusement na bacomplot wana la Bible exception Esaïe 54 si l'on forme des complots contre toi cela ne viendra pas de moi, c'est-à-dire comme vous ne pas nzambete bacomplot ne kosimba te pe yo kolonga pe balobi quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir. Comme il va tomber sous ton pouvoir, toi tu vas marcher sur celui-là que tu as vaincu. Yo adversaire et pas na yo, bazana se ma kolona yo. Ya mona za race ya ba vainqueur. Oza race ya ba vainqueur. Molongi aza mutu azonga kasimate. Molongi aza mutu affronta ka situation. Molongi aza mutu surmonta ka situation. Molongi aza mutu akenda ka liboso. Ya mona zolo bana yo, yo zo yo kanga. Okoti na molongo ya balongi. Parce que le sang de l'agneau a coulé pour toi. Le sang de Jésus est là. Le sang de Jésus est là. Si on a vaincu le diable, roi ya bandoki ya quartier na yo, soki balonga, roi ya banganga, soki balonga ba roi ya occultiste, azala occultiste ya niveau nini, azala ya degré nini, yo mutozana no bébé spirituel, oleki na makasi parce que le sang eza elebotikala epai na yo yaya na koyebisa yo bandeko bakoya bakodéveloppe me nazoyebisa yo ke ntango deja elongo eza kati na yo obongoli motema oye epai na yesu elembo ya makila ezwi yo deja oza na marke ya sang lelo eza su na linton te ndenge ezalaki na Égypte eza su na linton te me lelo ekomi na front na yo toi tu es marqué par le marque de Jésus oza na bamarke ya Jésus na mbunzu na nzoto partout oza na bamarke ya Jésus esimbi yo mpe moto akolonga yo aza te po balonga yo fo yesu ozala na échec comme yesu ntango basekaki ye na croix balobaki esili na yesu wana nsima mikolo misato bayoka ye asekwi bayoka ye asekwi ekino lelo moto akunda ye aza te soki alonga kufa eloko kolonga yo aza te soki alonga kufa korone kolonga yo te soki alonga maladi eloko moko te kolonga yo soki asekwisa lazare yo mpe ozosekwa lelo soki asala oyo asala ya minene il n'a pas changé, il est le même lelo aza na yo yo oza molongi oza molongi par rapport à la situation na yo okokitisa so elongi na se te tombola elongi limonake naza molongi ntango ozoyoka maloba oyo change attitude na yo kotambola su na elongi ya kokita na se te kotambola su na regard inquiété me tambola bon torse ezala bombe olobake nonga comme naza na nzambe naza molongi mpe yango wana ekokokisama kotango ozokonfese yango nde victoire ezotambola na yo alleluya jésus tala ntango toyei koloba ngo mpe nazokontinue kobeta cette place wana ntango tozolobake non vainqueur à cause du sang de Jésus bato oyo ya misala ya butu mpo bakoma makasi mpo baniveau na bango emata mpo bakoma bagénéraux ya kindoki mpo bakoma ba-ADG na baentreprise mpo bakoma baministre basakrifiyaka bato ezalaka makila na yesu te na yo makila moko esongana mpo na yo makila wana eza ya mutu te makila wana eza ya le roi de roi sacrifice oyo epesama mpo na yo eleki motuya koleka sacrifice ya ADG eleki motuya koleka sacrifice ya ministre eleki motuya koleka sacrifice ya banganga ya bocultiste ya bao bakoma bakonzi ya butu c'est-à-dire yo leki bango liboso na yo bakotenir te yo kolonga bango obibeteli maboko epai ezwami yo bibetela maboko nazoyoka yo te nalingi atoza na nga nzambe ayoka yo nde ozobibetela maboko parce que bakolonga yo te baprojet basala eza ya pamba mabongisi na bango eza ya pamba parce que ya un sang qui a coulé yo makila na yo ekotangaka te yango na yo kozalaka toujours ya kolonga mokolo oyo bango bakokanisaka bakanisa makila na yo babana na kotangisa ya yesu masiya na ore ya yesu esetanga mbala moko ekotangaka lisusu te esetanga mpona yo na ngai esesopana yango wana nazoyebisa yo vainqueur à cause du sang de Jésus, à cause du sang de Jésus. Semaine oyo de Yesu akende komata na croix. Semaine oyo Yesu akendaki na Jérusalem akendaki po akufela yo nanga. Semaine oyo balingi pe yo bana deja ko contempler gloire ya Nzambe. O bana deja ko savourer na Nzambe.
bana komilobela déjà comme semaine ya moi oyo makambo so eza na semaine oyo bana koshwe na likambo moko te parce que naza na race ya baperdant te oyo nyonso akotelema lokola adversaire liboso na ngai nzambe apesinga pouvoir ya kolonga ye apesinga pouvoir ya kolonga ye yongo maloba na nzambe na mokanda ya Romain 8 verset 37 elobi na biso boye yongo maloba na nzambe na Romain 8 37 elobi na biso boye nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Alléluia. Or, oya ninga biso eza Yesu. Attribution à Yesu eza amour. Poisa nzambe. Alinga biso. Alinga biso. Alors bien on a tous ça plus que vainqueur. Donc tout ça quand va vainqueur après maté toi balongi moko très spécial. Tu as balongi moko ya likolo. Yango na tango yebi ke osana Yesu. Pona yebi ke awa to sangani to sana Yesu. Awa tozo kamaloba na ye tozana ye awa tozo tambola biso kondimela ye tozana ye yango wana kobanga na yo te oza molongi lelo ngena ye biso wa oza molongi o molongi pa va munda el moko akanisa bazoloba est-ce que na molonga to na kolonga te mais nalobi biso to santaka victoire avant la guerre so to santaka victoire avant la guerre parce que oyo tozana ye mokolo moko te aperda pe aza na contrôle ya nyonso apesi biso déjà pouvoir liboso ya banguna na biso ke bango bakolongaka biso te yango wana sawa tozolanda biso maloba na ye na mokanda ya Jérémie chapitre 1 verset 19 alobi ils te feront la guerre toi ils te feront la guerre toi tu es en train d'être combattu oh mais jamais bakoabattre yo jamais tu seras abattu bazobundisa na bango yo mpe nzambe apesi na bango nzela babundisa yo yaya kolela te mpo na bitumba wana kolela te mpo na basituation ozoleka nzambe alingi bitumba eya mpo yo ozwa ceinture bitumba eya mpo yo ozwa coupe bitumba eya mpo soki soda uti na guerre azongi bamatisaka ye pete yo mpo mata pete yo mpo mata pete o joueur soki abeti bale biso na Congo soki kozwi coupe d'Afrique o bakonzi bakoma na bituli ya kopesa jip yaya mais oyo nzambe akopesaka eleki jip oyo apesaka eleki jip yango wana yo oza molongi ezala molongi kolinga te mokolo moko ozala perdant yango wana kotika te victoire na yo satana asakana nango kotika te bomoto na yo bomoi na yo satana asakana nango bomoi na yo esimbama na makila na Yesu bomoi na yo mobimba na yo petolama na makila na Yesu bamba te c'est à cause du sang de Jésus de toza balongi tika makila wana ezala na valeur mpona yo na semaine oyo makila wana ezala na valeur mpona yo yo moto okimaka kolia elambo zongela kolia elambo dimanche oyo toyana elambo lia elambo oza molongi olongi mpona makila ya bato te alleluya Jésus olongi mpona makila wana ezosala alliance ozosala alliance na victoire osala alliance na oyo alongaka tant que ça c'est alliance na ye on peut perdre te ba ba kende pas ya nganga o nganga wana asala ka ba match bien le bazo ka ba coupe d'Afrique en côté mais ba oyo baza na Yesu o Yesu apesa ka ba elonga apesa ka coupe eleki ba coupe nyonso yango na lobi na année oyo yo zo so ba coupe na année oyo ozo so ba prime pas ba koizi na année oyo bazotombola yo na année oyo ozosepela na libala na ozosepela na musala na ozosepela na bana na ozosepela parce que nzambe azolatisa yo couronne parce que oza molongi tala mpona molongi eza na makambo ebele oyo nzambe abongi na kati me nalingi kosilisa makambo nyonso te mpo bandeko mpe mosusu baloba bamoloba bambati alobi deja mpona baoyo balongi place na bango eza na lola awa mpe na se makambo ya kitoko eza kozozela bango bakozwa centriple bakozwa bolamu na nzambe bakosepela mpe kuna na lola baplace ezali bakolata couronne ya lokumu mpe bakobenga bango o bana na nzambe tika yo obengama mwana na nzambe ozosika epai na nkolo oza molongi yango tozotelema mpo tobondela ngai lelo nalengaki kaka mpona fungola bokoyoka basali na nzambe mosusu bakoleka mpe bakokotisa biso na mosindo yango wana ozotelema epai ozali mpe tozobondela nzambe vainqueur à cause du sang de Jésus. Ça va déjà sur l'adversaire non bazaya kokoya parce que tu es vainqueur. Pe nana bengi yo vainqueur eza Yesu. Nana bengi yo vaillant héros eza Nzambe. Nga abengaki Gédéon. Nana kundaki bitumba te abengaki déjà vaillant héros. Nga pe na bengi yo déjà molongi ata na lobundi te. Pe bitumba mosusu yo te mutoko bundaka mpo eza bundeli yo. Pe ya peso victoire wana. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Tosomondela Nzambe.
Osobondela nzambe na ngai. Ozoloba lelo nazolongwa na ngambu ya ba perdon. Nazolongwa na ngambu ya ba vaincu. Na nzela ya makila na Yesu esalinga po naleka na ngambu ya baloni. Yo moko ozobilobela tango tozobondela ozotambola. Ozobana longo na ngambu ya ba perdon. Naleki na ngambu ya ba vainqueur. Na ngambu ya ba victorieux. Naleki na ngambu wana. Tobondeli nzambe na biso. Nzambe nazolongwa na ngambu ya ba perdon. Nazolongwa na ngambu ya ba perdon. Nakotikala na ngambu ya ba perdon te. Nala za perdon te. Naza molombi. Nalongwe na ngambu ya ba perdon. Et je traverse de l'autre côté ya ba vainqueur. Ya ba victorieux. Na Congo na Yesu. Nzambe nazoleka na ngambu ya baloni. Elongo na yo. Pamba tosopaki makila. Makila wana esalinga traverse. Makila wana epesa esalinga pont. Makila wana esalinga facilité. Makila wana oyo ya mwana na pate ezolongola na mowumbu mpe ezokotisa na gloire. Oyo nakota na gloire wana nakota na bolambu wana. Nzambe makila ya banyama oyo batiaki na Egypte elongolaki bana Israel na Egypte mpe mpe na terre promise. Bana yebi makila na osiko eganga koleka makila ya nyama. Tika makila na yo à cause de ton sang. Nalonga nalongwe na ngambu ya baperdon nakomi molongi. Nakomi molongi. Nakomi molongi. Nakomi molongi. Na kombo na Yesu Masia. Nakomi molongi. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Yaya oza vaillant héros. Bato basimbi yo po ba déranger yo. Yo oza vaillant héros. Il faut kweyisa bango. Pe nzambe alobi epai na wana yebisaka ngo Gédéon ayekoloba epai ya Jérémie alobi te feront la guerre. Mais bakolongaka yo te. Bakolongaka yo te parce que oza rasi ya baloni. Yaya simo awa ozotelemela chef wana na mosala oyo abundisaka yo. Prof wana oyo alobaka yo makambo. Yaya wana oyo ambetaka yo na famille. Ndoki wana oyo aderasaka bino na ndako na libota na quartier. Bokino wana derasaka libala na yo. Semeki wana derasaka yo. Oyo nyonso babundisaka yo. Ezala wapi ezala na wenze pa yo teka. Babokela yo mbasu mabe maladi ya mpese. Basumba na mesa na yo mabe. Oyo wana nyonso batelemelaka yo. Ozotelemela bango parce que oza molongi. Liboso yebaki te. Comme ososoli te oza na race ya maloni. Pe bakolonga yo te. Ale affronter bango. Ale attaquer bango. Comment est-ce Naiko attaqué nya nyonso etelemela bango. Nyonso bazobundisa ngai. Naiko attaqué bango nyonso batelemela bango. Ezala na famille nanga. Ezala na libota nanga. Ezala na nazobundisa. Ezala na nzela nanga. Nazobundisa. Nyonso bazobundisa ngai. Nazobundisa. Nazokwesha. Par le pouvoir que tu m'as donné, comme tu as dit dans ta parole, mais à tous ceux qui l'ont reçu, mais à tous ceux qui croient en soi, elle a donné le pouvoir de devenir mon frère et Dieu. Alléluia. Parce que maître na yo sata na kolonga ki a cause ya makila nazoni ata yo parce que le makila sana nazoni ata yo parce que nazana Yesu nazokuka yo parce que nazana Yesu faradi ata maki a cause du sang yo pe nazosukisa yo a cause du sang nazosukisa kindoki na yo a cause du sang na kombo na Yesu. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Tozota tous les longa ya Nzambe. Voilà, de quoi dire sur la mission Nzembo, voilà tozota tous les longa. Tout ce monde de la Nzambe na mission tozota tous les longa.
Alléluia, tukutatula elunga, nakumuna Yesu. Tukutatula elunga. Alléluia, tukutatula elunga. Nakulunguta. Tukutatula elunga. Alléluia, tukutatula elunga. Nakulunguta Yesu. Tukutatula elunga. Alléluia, tukutatula elunga. Tozotatula elunga. Tozotatula elunga. Yaya, nalingi awa elunga no tatula ngo vaike te. Mais elonga na aussi bien par rapport à ce que moi ebi kozwa ka échec. Tant que ça na ignorance, tant que na yoka ka maloba ote, tant que na yeba ka Yesu te. Tant que na makila wana ezalaki na valeur te, sala kite na bomo ilayo. Awa siko zo tato le longa. Likolo ya makambo nyonso okuta na moloko l'échec. Likolo ya makambo nyonso oyo elelisa yo. Likolo ya makambo nyonso elongola ka yo esengo. Tato le longa, to modele nzambe na biso. Nazo tato le longa. Likolo ya santé ya bana na yo, nazo tato le longa. Likolo ya musala ya bana na yo, nazo tato le longa. Likolo ya ba projet ya bana na yo, nazo tato le longa. Nzambe likolo ya mombongo ya mwana na yo, nazo tato le longa. Likolo nzambe ya accusation oyo eza la justice, nazo tato le longa nzambe likolo ya bana na yo, nazo tato le longa likolo ya injustice oyo ezo régner kati na mboka, kati na mabota, kati na ba famille elonga, nazo tato le longa la vraie justice na yo ezo place, nazo tato le longa likolo ya ba manœuvre dilatoire ya monguna, nazo tato le longa na kombo na Yesu Masia oyo nozo tungisi ndeko oyo tungisi yo na eko tato le longa na kolo, elonga na kolo monana, elonga na kolo ekokisama na kombo na Yesu. Oza race ya ba perdante, oza na race ya balongi, tika elonga na nzambe e affecte ba domaine nyonso ya vina yo, elanda na ba domaine nyonso ya bomo ina yo, elanda na makambu nyonso ya vina yo, elonga na kolo monana, elonga na kolo ya accompagner yo, osepela omona bolamu na nzambe na kombo na Yesu Masia. E pai basekaki yo ete yo kokakate, yo esimbaka te, tika ya mbalo esimba, tika ya mbalo esimba, esimba na kombo na Yesu Masia. Bamba te okoti na molongo ya balongi, okokwea lisusu te na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Nzambe na tango moke tobondeli nzambe, tozondima koyoki biso, toza lelo na molongo ya ba vainqueur à cause du sang de Jésus. Tokoti na molongo wana pe semeno mobimbo kokoba na biso na yango, pe semeno mobimba nzambe makambo na biso nyonso ekosimba po tozana oyo makambo na ye ratakati. Sala ya na biso, teka na biso, sala na biso, sunga biso, mimoni sala nyonso ya biso na kombo na Yesu tobondeli boye. Amen. Tokomi na tango ya kopesa offrande na biso, tozokabela nzambe na biso, tokopesa ndambo ya bozwi na biso epai na ye. Bongisa offrande na yo, pesa epai na nkolo, kangisa yango, tinda yango epai ya bapasteur, yaka nango na bureau, yaka nango, tinda yango na voie électronique ekokoma. Nzambe azala na biso, toye kopesa offrande na biso, wana ndeko Elia azotia na biso nzembo, tozopesa offrande na biso. Seigneur Yesu Masia, elonga nanga nzambe, Seigneur mwana na nzambe, nataleli yo, Yesu elonga nanga, nataleli yo, Yesu bika mwana nanga, solo nani anelo nzambe, Seigneur Yesu Masia, Seigneur mwana na nzambe, nataleli yo, Yesu elonga nanga, nataleli yo, Yesu bika mwana nanga, Yesu elonga nanga, kumanga yo yawe kumanga. Nzambe topamboli makambo epesami, zongisa mokama na bana na yo, petola yango na makila na yo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Mayebisi na biso ezali boye, lelo tofungoli tobandi teme na biso,
Autonomie awa, vainqueur à cause du sang de Jésus. Pe tozoko ba lobi tokozala na pasteur Titi, lobi mardi à partir à 17h30. Dans la pasteur Titi. Tozoko ba lobi à partir à 17h30 tobandi pour courant peso tungisa biso, ndenge to sabo courant iso tungisa déjà. Donc vous comprendre l'émission de bon la lumière où est salé ce que nous l'enguenine. Alors mercredi tu as la pasteur Jérémy Bondonga. Et mardi, plutôt jeudi, tu as un pasteur Mora. Et vendredi, tu as un pasteur Maf Nazongeli. Lobby, pasteur Titi Mutombo. Mercredi, pasteur Jérémy Bondonga. Jeudi, pasteur Marie Mora. Vendredi, pasteur Faustin Maf. Et dimanche, tu as la Sainte Seine. Sainte Seine, il y a déjà un tomo, les cas, aux huiles, et l'ambonayo, au tikipe enveloppe. Tu peux dire enveloppe, il y a Pâques. Moko na moko yamba ki enveloppe on a soko yambi angote somba enveloppe tant aux yeux collier la boutique enveloppe dans ya pack pour zongi na ona libota et ça très indispensable ya ngwala toujours yebisayo pe dimanche o eza dimanche lambo banda 9h to banda ja ko yamba na ba biro ba pasteur toujours yamba yo pe yo zwe lambo ozongi lambo ozongi na libota pour te to respecter mibeko ya l'état to sanga na biso nyonso te oyo zwi ozongi na ndako pe Tozo yebisa ete oyo nyonso wana posa kosola na pasteur numéro ya pasteur Kaba ezali 081 548 90 et 14. Donc on a zongeli 081 548 90 14. Numéro ya référent Mafouza 89 89 donc 089 89 25 597. Numéro à référent Manzo les allées 0 89 94 00 200 aidé 089 94 00 200 aidé. Na un peu ça sur le niveau tinda dim offrande to action de grâce na yo na un peu ça tu as 089 54 890 14 089 54 890 14. La Orange Money, tu en as 0 85 91 870 59. 0 85 91 87 0 59. Voilà, tu as un programme d'Abisso. Lobby, tu as sur 17h30. Rendez-vous Zoami, mercredi, jeudi, vendredi, dimanche. À 9h, tu as un culte en ligne. Pe tozale lambo moko na moko ko lambo azongi na libota tika nzambe apambola biso yango tozo ko telema tozo manzembo ya suka po ete to pambwama nzembo ya suka eza na mukanda ya nzembo na biso ya lingala 70. Nanzemo na biso lingala 70 toujours mbaka couple moko pe pour yamba le pambo na biso Makila na kolo Yesu oyo asobaki eko kina kosukola masumuna biso kosukola masu munabiso oto telemina yo tandi bamboko na yo koyamba lipamboli koute pai na nzambe nzambe tozo pambola bana na yo oyo balandi programme oyo babandi programme oyo na biso tika ya esengo ya malamu emonisa makati na bango pamba te na fête oyo ya libération na fête oyo ya victoire ya ko jubiler victoire
tika nzambe moko na biso azala vraiment molongi oyo alongi liboso na satana na nzela ya makila na yo pe amona bolamu na yo nzambe tika bolingo ya nzambe tata ngolu ya Yesu Masia na lisanga ya molimo mosantu ekota na mabota na biso etambola na biso epai nepai tokoleka lelo lobi pe libia na libera na kombo na Yesu amen. Nzambe apambola biso tozwi rendez-vous lobi na 17h30.